Mbote na bino ezo bino mama Henriette Kilumbu Shembo TV na telemi apona pesa bino balandio batalaka Henriette Kilumbu Shembo TV masolo eza kitoko masolo eza wo na sengi na bino kaka baya mwasi baya mobali bosana te kokota bomi abonné bokota koto bomi abonné et pa Henriette Kilumbu Shembo masolo eza kitoko bazi eza kitoko to lambaka to salaka ba masolo ya ba histoire vrai sopi to kutena ngo ba ya mwasi to salaka masolo wana to zana biso sangisa to zana mingi ta koloba conseil kaka na souhaité bino ba 2020 oyo ba bonne année malamu depuis 2020 ekotaki na souhaité ki ba bonne na nga ya YouTube ba bonne fête de la profiter de l'occasion lelo na pesa bino ba bonne fête ba ya mwasi na baya mobali nzamba batela bino oyo te nyonso bozanga ki na 2019 na sengi te na nzambe ayeba kopesa biso pa bakisela biso na 2020 to ba kozongo na kombo na Yesu Kristo na sengi kaka n'oubliez pas bokota bomi abonné et pas Henriette Kilumbu Shembo TV opa moninga lelo mukola seka so akoti na Henriette Kilumbu Shembo TV ami abonné akomona masolo na ngande na betaka akomona ndenge to lambaka akosepele koza loko mususu banda koluka po lamba okutani penga pe mama Henriette Kilumbu Shembo TV na sala kango okoti omi abonné to sungana to lingana to kotaka ba YouTube te ka pona ba polémique tokotaka YouTube te pona kofingana pona kotongana pona ba critique so mo ngana sali émission mabe benga obike ya mwasi ya mobali koto osalaki obetaki masono obetaki yango mabe bongisa koto kozala te wana oye ozaka kapona kofinga ba commentaire tata mobimba yo mama bomba kofingana il faut to changer to koli okoma pe bana mike ba jeune mimba zo finga na te okoma peza papa na bango papa mobimba nde akokota po finga tant que soko moi moninga salaire mais maswana se pesa kabinete so bokota na ba théâtre ozana eloko ta ko sala ba stress le ki okoti po se ki papa na mama ozuta msupe mayele museza la kene ngo komela yo ozu yango pe epeso pe mayele. Donc il était musique ko fingo yo kaka musique théâtre ko fingo tela ka musique siko olingi nini ba conseil ko finga tamso moninga za histoire ne vra beteli bino po to zo mayele po tamso ngo kutana kuwana ba fondaka masoko siko tala ka nini soko olingi mutu te olingi ko ka masola ba tuté olingi conseil te ba ya mwasi tika Côté les locaux moutons te babona na bino ka bambote mbote je vous love beaucoup tapo me de Henriette Kilumbu Shembo TV masole za wo